salamate. Ewuti kisasa ya sika. Awa bovani na bandako na bino. Ngayo yo mama wuti poto na joru kamishara. Na kombo la kandako na tika la kapena bana. Na lamba kanangai mpe biloko. Soko bino bo kaimo sarangai na sara kamishara wana. Nouvelle production. Eye ya sika nanu esara mate. Mama wuti poto. Ayeko ruka misara. Awa mpo na bandeko na biso ya Kongo. Na kombo la kanangai ndako na sokora kape basani. Mama maroso mauti kisasa na yeko ruka misara. Po na bana. Bosarisa. Bobuka na tenga yoyo misara. Na sara kanangai. Na kombo raka. Na sukura kapeba wese. Na zalo ben na bino. Orinyoke neko sara misara. Na kotika na bana. Na kombo ra. Na kurama mponu. Na kosaya na bino nyoso. Tokoe na rubine nge wana bakarisi basiba yoki. Hey. Mama nangaye. Oh, bayoka kite na yebisi bango deja. Eh, kisasa makamu. Na kote la bango, lukua bango basare ka, bakeneka, toke naka libanga, toke naka kayu. Bango bakeneka bakayu epa ya mindere. Mengai mario sombu, na koya kau na ndako ya bakongorezi. Ifo na yeba makamu nini likakana kati ya mandako na bango. Pongai makira ya kotonga, ezo lenga ngai na nzoto. Ifo bantu ya kisasa baba, zo tuna ngai deja. Boni kuna, na koyebisa bango nini. Ifo na kote la bango na kati ya bandako. Na yeba nenge mabala na bango epipaka. Na tala nenge bana basi bazaraka na mibali na bango. Ponga ina zwamba. Mesaje wana nyoso. Na tine la bana kisasa. Poko tonga. Ezari ne. Na botamina yango. Mpeto botamina yango. Toja ekirina nga ina kisasa kuna. Eh. Nikeri bionga benga kinga ina na mpoto awa. Tegoza mbrota za ikuna. Makira ya kotonga. Ezo terengisa ngai na nzoto. Na komi koyoka mokosa ya kotonga. Mena kujua mesaji wapi. Na kokote la bangu na bandako. Weya kujua ngai na musara. Yene mbonto. Bana ya kisasa bako yeba. Bana ya kisasa boza la karme. Motinda minabino ya songiso ngai ya riawa. Boko jua mesaji karate. Bisupa. Nanwe saramate. Ewuti kisasa ya sika. Awa bovani na bandako na bino. Ngayo yo mama wuti poto na joru kamishara. Na kombo la kandako na tika la kapena bana. Na lamba kanangai mpe biloko. Soko bino bo kaimo sarangai na sara kamishara wana. Nouvelle production. Eye ya sika nanwe saramate. Mama wuti poto. Ayeko ruka misara. Awa mpo na bandeko na biso ya Kongo. Na kombo la kanangai ndako na sokora kape basani. Mama maroso mauti kisasa na yeko ruka misara. Po na bana. Bosarisa. Bobuka na tenga yoyo misara. Na sara kanangai. Na kombo raka. Na sukura kapeba wese. Na zalo ben na bino. Orinyoke neko sara misara. Na kotika na bana. Na kombo ra. Na kurama mponu. Na kosaya na bino nyoso. Tokoe na rubine nge wana bakarisi basiba yoki. Hey. Mama nangaye. Oh, bayoka kite na yebisi bango deja. Hey, kisasa makamu. Na kote la bango, lukua bango basare ka, bakeneka, toke naka libanga, toke naka kayu. Bango bakeneka bakayu epa ya mindere. Mengai mario sombu, na koya kau na ndako ya bakongorezi. Ifo na yeba makamu nini likakana kati ya mandako na bango. Pongai makira ya kotonga, ezo lenga ngai na nzoto. Ifo bantu ya kisasa baba, zo tuna ngai deja. Boni kuna, na koyebisa bango nini. Ifo na kote la bango na kati ya bandako. Na yeba nenge mabala na bango epipaka. Na tala nenge bana basi bazaraka na mibali na bango. Ponga ina zwamba. Mesaje wana nyoso. Na tine la bana kisasa. Poko tonga. Ezari ne. Na botamina yango. Mpeto botamina yango. Toja ekirina ngai na kisasa kuna. Eh. Nikeri bionga benga kinga ina na mpoto awa. Tegoza mbrota za ikuna. Makira ya kotonga. Ezo terengisa ngai na nzoto. Na komi koyoka mokosa ya kotonga. Mena kujua mesaji wapi. Na kokote la bangu na bandako. Weya kujua ngai na musara. Yene mbonto. Bana ya kisasa bako yeba. Bana ya kisasa boza la karme. Motinda minabino ya songiso ngai ya riawa. Boko jua mesaji karate. Bisupa. Nanwe saramate. Ewuti kisasa ya sika. Awa bovani na bandako na bino. Ngayo yo mama wuti poto na joru kamishara.
na kombo la kanda kona tika rakapena bana na namba kananga mpe biloko soko bino bokai musara ngai na sala kamisara wana nouvelle production eye yasika nanu esara mate mama uti poto aye koruka misara awa mpo na bandeko na biso ya Congo na kombo la kananga ndako na sokora kapeba sani mama maroso mauti kisasa na ye koruka misara po na bana bosalisa bobuka na tenga yoyo misara na sara kanangai na komboraka na sukura kapeba wese na zalo ben na bino odino kene kosala misara na kotika na bana na kokombora na korama mponu na kosala bino nyoso tokoe na lobine nge wana bakansi basi bayoki eh mama nangai ye oh bayoka kitena yebisi bango deja eh kisasa makamu na kote la bango lokwa bango basareka bakena ko tokena kalibanga tokena kakayu bango bakena ka bakayu pa ya mindere mengai mari osombu na ko yakau na ndako ya bakongolezi ipo na yeba makabonini ile kakana kati ya mandako na bango pongai makira ya kotonga ezo lenga ngai na nzoto ipo bantu ya kisasa baba jo tuna ngai deja boni kuna na ko yebisa bango nini ipo na kote la bango na kati ya bandako na yeba nenge mabala na bango epipaka na tala nenge bana basi bazaraka na mibali na bango mponga ina zwamba message wana nyoso na tinera bana kisasa poko tonga ezali me na botamina yango mpeto botamina ngo toje ekirina ngai na kisasa kuna eh nikeri bionga benga kinga ina na poto awa tego zambrota zai kuna makira ya kotonga ezo terengisa ngai na nzoto na komi koyoka mokosa ya kotonga me na kojwa message wapi na kokotela bango na bandako oya kojwa ngai na musara yene moto bana ya kisasa bakoyeba bana ya kisasa bozala karme motinda mina bino ya songiso ngai yali awa bokojwa message karate bisupai